Botela ya mai ezala te. Voilà. Eloko naza koluka. Kuna ezokota. Oui papa, aza kota. Eh, paroisse mibale ekozala lokola concurrence na nzinzani na misala. Ah, kuna awa banani bakolonga? Ah, kaka ndenge ya concurrence. Ngai naza na besoin ya ciment ya mingi ekota na Nkamba. Londres soki otindi nga ciment ya mingi tala partout mboka ebukani bukani. Tozo tonga ba ndako, tozo tonga pe mabele ya Nkamba to ndako ko diriger mayi. Po soki mayi toza ko diriger yango te mboka moko ebukani bukani. Yango wana naza na besoin ya ciment mingi. Soki otindi nga ciment ya mingi en tout cas nakosepela mingi. Mosala eza ya kolala po ciment ezali moke. Ba nzela ebebi, mboka ebukani alors nde tosengi ciment mingi. Na makambo olobi ya radios bosalisa biso c'est normal. Oyo bosalaki liboso tomonaki yango tosepelaki mingi. Encore une fois merci. Merci beaucoup papa. Esika wana tosepeli mingi puisque soki toza national et que tozali kaka na paroisse moko ntina mpe ya national eza te. Au contraire, il fallait tobosa ba paroisse mosusu mpo tozala na mingi. Ebotama ya mingi mpe na ba province. Merci papa. Merci.